Poem pona mabele ya RD Congo. Mwana nyoso ya Congo sokite moto nyoso oyo afandi na mabele ya Congo asengeli atanga maloba oyo nampe losambo ya Ezaya oyo elandi tongo nyoso lokola losambo ya mboka na mikolo oyo ya mikakatano tozali na yango. Tokosembola lisusu ete awa onse molimo ya moto nyoso ekangama na mabele oyo Nzambe apesa ye po ete abika wana abatela pe abongisa yango. Soki bozali kolinga mabele oyo ya Congo boyebi bilaka na yango pe motuya na yango, totanga mikolo nyoso maloba oyo po ete euti omboka na bokonzi ya Nzambe. Mokili ya mokili mobimba alingi biso mingi na bolingo ezangi ndelo mbele yo kangana na makanisi na ye. Maloba na mabozindo. O mwana Congo, lolenge mabele na yo etondi nkita somo na milona pe mabanga ya ntalo. Se bongo molimo oyo ezali kotambwisa yo ezali eleki somo. Ata bongo yeba ete ozali ngomba koleka ngomba nyoso ya mokili ya Afrika te, kasi ozali libota ya misala. Na bongo telema sikoyo pe tombola bendele ya moto na Nzambe. Moto oyo na Nzambe epela ekola pe esangisa bikolo nyoso ya mokili mobimba. Mabele ya Congo, ndelo na yo ekatamaki na bolingo ya moto te, kasi ya Nzambe Tata. Na boye moto oyo akosimba yo, ngambo ekolanda ye liboso ya mokili ya mokili. Lisusu, moto akobotola nkita na yo na nkanda, nkita yango ekokomela ye moto mpo ya kotumba ye. Nzoka nde moto akolinga yo, akobatela yo pe akobatela nyoso ya yo, mapamboli ya mokonzi ya mokili ekoumela kati na ye. Na bongo aba per afongola na biso banso miso ya bomoto na biso ya molimo po mbongwana ya mokili. Amen. Mokanda na Isaya eteni ya 33 eteni ya liboso. Mawana yo ozali kobebisa pe yo ba bebisi yo nanu te, yo ozali koyiba mbele bayibi yo nanu te. Na tango okosilisa kobebisa bato bakobebisela yo pe ya yo, na tango okosilisa koyiba bakoyiba mpe oyo ya yo. Tosambela. Mokonzi Nzambe, yokela biso mawa elikia na biso ezalise na yo. Zala mobikisi na biso tongo nyoso pe mokangoli na biso na tango ya pasi. Tango mongongo na yo eyokani, bikolo ekimi. Tango otelemaka, mabota epanzanaka. Bazali kobuka mbuma na yo lokola mabanki. Bazali kowelela yango lokola mabanki. Mokonzi Nzambe, yo oyo ozali likolo, ngwende na yo ezali likolo. Otondisi siona na bosembo mpe na boyenge bene na yo. Mikolo na yo ezali kimia. Bwanya mpe mayele na yo ezali ebandela ya lobiko. Bobangi ya mokonzi Nzambe ezali nkita ya siona. Amen. Bopo na chen oyo tan akompli pe bolanda yango mingi na ntina ete. Boyo kaka mibomba mo ya mozindo ya mboka na biso mpe ya mokili mobimba. Finambo maya jeme. Po ete totalisa bolingo na biso epa ya mokolo ya mokili oyo. Tokutani na mbala ya sima.